alor mpo na kobanda masolo oyo napesi naino mbote mingi na bandeko na nga bakombata oyo boza na kati ya diaspora entoukas nalingi bino mingi komba na biso oyo tolobaki tokobunda juska aseke tokolongola mopaya wana ya hipolite kanambe alongwa na mboka na biso bango na ndeko na ye paul kagame oyo azopesa ye bastrategie ya mabe mpo na kokotisa culture ya koboma na kati ya mboka na biso alor euh, bomonaki événeme oyo elekanaki awa na kati ya angleterre ndenge lokola tosalaki sabotage ya paule kagame alors nga molobeli na bino entoukas nazalaki mwa moke na voyage bandeko ebele bayebi yango oo tozotravalye na service o tobinga ngo ya secret donc esalaki ki ndekona biso o na felicité e mingi ya voice of congo a kuvaki bevènement wana o atchileki bino na télévision to na ba internet o mokimobimba e monaki menace oyo ba combattants résistants awa na kati ya grande betane basalaki yango na côté wana kudchapo cool parce que boulot ezo continuer alors tobanda nanu na lisolo ya ndeko bi, nde na biso marie poul toyebi ndeko na biso marie poul en toucas riske oyo ozwaki na kati ya kongo okende kokumisa papa étienne thisekedi alorsque bandeko nyonso tou oyo bayembelaka balanga nzembo ya congo bango nyonso tu bakendaki koyembela hippolyte kanashi Mais, yo, ozoa ki courage, yaro ok, kendakoyembe la, papa tiseke, to evite par quelle inspiration, ni ni oyo, ozoa ki yango, to bako konabiso to ma makila ma kila Kongo, oyo, e kufaki mingi, nde, ba pesa ki yo inspiration, balobi ke non, yo, il faut zarokola sauver na bango o ok, kote ya kan, ya papa et tien tiseke, parceke, peplon surtout, aza sima ya papa wana. Alors, na courage wana, nde, oyo omoni lelo na kati ya diaspora topesi yo oyo tokobinga yango euh, ordre national di congo c'est àdire elingi koloba oza na droit ya kotambola dans dautres termes eza lokola ozwi visa ya kotambola partout na diaspora moto oyo akotoushe yo akozala te c'es ça acte oyo osalaki ate oyo biso tozobundela yango ti lelo oyo mpona baministère congolais bakoka quandmme kocomprende otalaki intre na yote, yo te otalaki intére yapeuple kongolais yangoyo tala bafruit nango ndenge ebotelio lelo oza na kati ya iao nde tobengaroa isika oyo yonso t bandeko na yo bakongolai bazwi mpo obundai mpo na bangoiapayeprix oyo ogan yango yango wanndeo nabioma o ii oyo olingi oza

alor mibeko biso tozwaki tolobi ke miziki ekobeta awa na kati ya diaspora te etalaki et yo te tolobaki miziki ekobeta na kati ya kongo te parceke bato bazokontinue toujours kokufa baministere kongolais bazo distraire biso na banzembo na bango moye to rasone eza te nasi omeki kotambola yo moko na france otali ndenge france lelo oyo baboya miziki mai bazovivre normalement eloko mo mpe ezogener bango eza te na yango tolobi boye tolobi miziki ekozonga na kati ya diaspora mokolo oyo hipolite kanambe akolongwa na pouvoir nde tozongisi miziki mai avant miziki wana ezonga tokosala conférence de presse oyo tokobengisa bato nyonso tu oyo bazali kocomprendre bamessage na biso ba so te oyo bandeko balobeli yango na balangue nyonso tu mai bandeko bazo komprendre te tokosala conférence de presse mpo na bango bazongana kotosa mibeko oyo ekopesama na nivea ya mboka nde yango tolobaki ke pour le momen misiki eza te cestàdire mpo na yo lokola o rejoindre biso awa na kati ya diaspora avantage na yo ezali nini ntango tolobaki miziki ezali ekobetaka te mai totikelaki porte na bamisicie na biso oyo tozalaka na mago na kati ya diaspora lokola na francecsoooabaiewayoaance ebeeea bioepla bato ya france bino mo moo bozalaana kati ya france ces bon soki wna angleterre toza na ba orcheste ezali awa ebetaga na ngo soki bokosala linki na bato wana petêtre ma concer na bango boye baede yo osala playback c'est bon bo, mai mpona yo moko okotia penda afishe munene bo olobi ke consert ezobeta mpona marie pol ndeko na biso na miniti oyo toyebi eloko nini yo okoconcertize biso a partir ya concer wana eza te néanmoins soki olingi bato so bazobeta ba mzii abao na, na suiss bateyo ok kosala playba nayoobadt naondegezana yango ozanadrakoiruler ibreenaeerorule libremen na france na beliqe paro oyo bakongolais baombatanbzi ba ozoa balip nayo yaota basdio na yo, e ba yo. sokolingi sala yango mtu akopekisayo aza te mai ndeko nanga mponakotia afiche olobie mari pal sokiegeuslde paris ezobeta wana nde likambo oyo biso toboyi yango me oza na droat na yo ya kosircule ya kosala baklipe na yo yo moko mpo komonake no marshe yango ndenge ezalaki liboso eza lisusu ndenge moko te donk konsel tozopesa na yo tolingi te bajournaliste oyo bozozwa bango to bato oyo bazopesa bino ba, ba, ba mikro mpo boloba bango na te nde baza na droat ya kozwa mibeko koabolir baloi oyo eza etabli balwi wana epesami makambo ya consert mpo ezonga na kati Angleter, e li li ya angleterre ezali likambo ya groupe moko e ad mpo na diaspora ezali likambo ya groupe moko te efandi elobike concert ezongi te eza bongo te likambo wana soki mboka ezongi normal na maboko na biso moko bakongolais tokosala conférence de presse autre invité surtout et puis premier concert aux concerts humanitaires oyo et qu'on a organisé na bateau oyo yo Babundela Kimboka exactement tout le monde a si a sali mélange naie a l'oblique a bengi c'est ce qu'il fait a bengi c'est ce qu'ils zako t et qu'on a concert oyo yo bisso Babundela nde bato tokoorganise yango tokobengisa bato nyonso tou compri na bino po tobeta yango toluka moye nini oyo tokorese mbongo mpona tokouvrir babiloko mosusu oyo na mboka ekosenga biso mwatem ebele po osala yango rapide que possible mpo na makambo wana ezongana temps ezali likambo teke ya france moto moko azwi micro abandi kotuna yo conser ooye pona kongocmna ba koncer te oye mpona makambo na yo alors mibeko oyo ezali etosami alors mpo na kosala revizion ya makambo oyo mibeko oyo ezali ezali boye oza na driat y kocircule libremen na diaspora so tolobi iasporaokikoloba meme moto oyo abimi kongo azali na kongo brazaville aza na diaspora angola partout eza ka diaspora topesi yo chance wana ya kende kokutana na bandeko nyonso tut oyo bazali babundeli ya mboka mei likambo ya koncert wana nde toboyi yango mme bandeko na biso baza na afrique du sud toza na bango na esprit soki balobike conser ekobeta te biso na bango toza na esprit présence na biso ata eza tepi toz na bano alor likambo wana toboyi yango cetàdire mokolo tokozwa mibeko so ekosalema mme na france bandeko na biso ya diaspora nonso tou tokozala na, Belgique, na awa, to bango naesprit ataekosalema na belie atekosalema na angleterreaw toza na bango naespi likambo wana mpo esalema il fat kongo ezonga na maboko ya biso moko ba kongolais toboyi moto moko azwa libabe ya makila ya bato oyo bakufi alors toboyaka bakonsert ye aleka na mikro abanda kolobake consert ezongi likambo wana nde toboyi yango alors lokola ozwaki chance okomi na, na, na france barex kazadi bazali bakulutu guigérard bazali ba babin bazali ba z e bato ebele baza kotekuna oyo bokokutana na bango bosolola boyeba ndenge nini oyo bino bokoki kozwa mideko na bino oyo eza likolo ya mideko oyo eza na diaspora mobimba te soki bakopermettre yo osala bastudio kuna eza pa na bango ma biso topesi cdi toza pen mpo na yo na salaka, antuka, oyu, ozuyango, ke oyo osalaka mrite nayngo yango wana oyo ozwi yango e oza na drit ya kozonga kotambola partou na kati a diaspora moto moko akotushe yo aza te et dalleurs bamédia oyo omona ezara, ezara vraiment elingaobeta masolo ya kanambe te telke oyo nga nazolobela yo parceque biso masolo oyo tolingaka kutu kanambe kutu te don oza na droit ya koparticiper na bamédia wana mpo batuninayo mwabaquelque question oyo yo oza na yango mpona kopesa biso bainfo mosusu awa na kati ya diaspora alor tolongwe na lombangu tokoti epai ya bandeko na biso na kati ya bruxelles entoukas na belgique eloko ezoleka sikoyo tozoluka tokomprendre yango mei tozo komprendre yango, me, yango te likambo ya structure ezali likambo oyo bino bobandi yango lelo te na angleterre toboyaki likambo ya groupe moko e represente bagroupe nyonso tou conséquence nango ezalaki nini cena kati ya komba ezalaki na bainfiltre ez na kati ya komba ezalaki na bato oyo bazalaka na positio te bazlaki na kati ya komba na kati ya komba ezalaki mpe na bato oyo bazo soutenir kanambe bazalaki na kati ya komba alor baopportuniste mingi oyo bazalaka na kati ya komba balingaka eloko ezala structure parceqe na structure wana bakoki koprofite na yango makasi yango biso dabord aen an angleterre tolobaki boye tokoki kosala structure so moko te oyo ezofandisa bakombata nyonso tu mpe motu moko azala representa na bango soki tondimaka eloko wana nde lelo komba eza ndenge eza boye te mei tolobaki boye topesi droat na bagroupe nyonso tu e évolue na ndenge na bango mai tozokutana so na travail par exemple tokenda kosala

parceque moto oyo azo represente biso nano te mai eza na bakomission soki bolingi bosala eloko moko komissio ekosiege bakopona bato oyo bakorepresente bino na laire wana pourquoi parceque objectif na biso ezali dabord ilfaut tolongola nanu no kanambe mpo totia moto oyo biso toponi ye azala na kati ya place wana mai soki tosali toluka representa na biso isifika representa wana akóma kosolola na bakanambe eza directemet komba elali mpe ekokɔta désordre na ndenge akosakana te yango na prudance wana tolingaki likambo ya kofandisa structure te mai bastructure ezali na bachaque groupe baza na structure oyo pe baza so kotosa loi oyo ou moko oyo biso toétabliri yango ke consert ekobeta te

mei yango na likambo wana te nde esengi na bino bobanda kobunda bobanda koleka na ba televizio mpo na kosala ba interview moto lokola bokethu oyo abundi komba depuis kala tomona moto aleki na televizio mpo alobaki boketsu ilfo azala ligo te eloko wana esali biso pasi mingi na kati ya diaspora traiso nini boketu asali na kati ya komba oyo akoki kozala ligote lie ndenge nini oyo tomoni yango nakati bavidéo soki boetu akozala ligote lie ebonodeneiiooobboe aasalia peiea alors nazosenga na bandeko na biso ya presse oyo bazocouvrir ba événeme ya bakombata ya belgi awa na angleterre tozalakana baproblème lle ebee

groupe mosus sok esali mouvemat oyo tosepeli na ngo te totakaka mpe yango mai tolekaka mbala moko te tolargi yango na ba internet na ba facebook potande tozodiskute alors pourkuoi bino bozozwa chaque discussion ya bino boleki na ngo na kati y internet mpo botya yango bozosepelisa kanambe to bozosepelisa biso bakombatant alors na eloko wana tosengi na bino bato ya presse soki bolingi bozala neître mpo bo bosangisa makambo bosala ba réunio e wiclo toza na besoin ya ba réunion wana ezala na internet te po eza koyede biso te botala kobanda mois de janvier tii lelo oyo combien de fois bosii bolobeli makambo a canambe angleterre na mois de janvier yango oyo totelemi kagame owow sikoo depuis mois de janvier tii lelo oyo bolobeli nini boyebi eloko wana ya structure wana ekobenda bino ni e bo afaiblire komba bokomona bamarshe soki eza organise na bato oyo baoyo bakoya te baorganisation ksalemi ya likambo otake motu mokotioyo oyo bakoya te alors place komba ekoafaiblire ekozala yango wana likambo ya structure ekabola bino te baoyo bamonike bakokokutana mpo basala structure na bango bakende básala ba structure na bango na groupe na bango ma likambo ya groupe moko boye mo mobimba Et ça, la structure où il pour représenter, soi-disant, les combattants de la diaspora, Pour toi, Pour na yango. des conséquences. Alors, ceux qui travaillent dans l'émergence, ils sont pas des gens qui marchent pour l'armement. Ils marche pour qui sont des diaspora mobimba. Sans des qui qui

bobimisa ye tomona yango biso nyonso tu tolobela yango mpo to exclure ye na komba mai soki ezali badiscusio ya bino na bino mpo na koluka solutio toza na beson tomona yango na kati ya interneti te parceqe bozaluka solutio entre bino na bino soki tolingi tosala komissio moko oyo ezosangisa biso nyonso tu na kati ya diaspora mpo boyebaki likambo ya ba structure wana ezobenda toujours ba problème pourquoi parce que toza très prudent bandeko na biso basalaki ya rck ezaki idée moko ya malamu mpo basangisa ndenge balobaka basangisa continua etambolaki te mpona nini toujours parce que peur ya moko soko abimi ake konegocie na kanambe sans que azwa ordre ya bandeko mosusu ekocréer toujourse Alors tant au ça la campagne sur la personne auto a représenté et là on a biso ça sale faute faute on a éco décourager batoni surtout au bazolandabiso au bazay kolanda tant au demander au soutenir mutuana. Alors pour simple raison tolobike chaque groupe évolue dans ndenge na yango mais tozana écoute il y a ko solo là pote ba ndenge nini to ko ba service nabiso ya musala to boiter ko eza malamu mai ezwa nten mpo toétidie bato na bato na bato toyeba eloko nini oyo bato wana bayelaki yango na kati ya komba tozala presete mei nayebisi bino nalobi kongo tokolibere yango vouloir oupas tokolibere kongo oyo ezali message na nga napesi bino na bandeko na biso nyonso tou ya diaspora oyo bazosala babulo na bango ya kitoko merci vraiment na misala oyo bino bozosala mais structure hier au kabola la ta la bas journaliste bah oh ba longwa ki ki sasa o oh ba ya ki awa juste na ba idéologie ya ma ya ba zakari ko lo maintenant il commence à profiter ya tout na rabino ba question parce que ba na musalla ko salate nexi n'a ndeko moal kanga mikolo oyo eloko ezana eza na mirté men na nako préférer que eloko ya ko yé bino informer

na congo tondimake mwasi akoki kozala presidat ya e congo na yango soki bandimi eloko wana mai bakosoutenir janette na bango oyo soki lipasa ya canambe bakosoutenir ye bacia ye pwad na majorité présidentielle pourke ye akoma candidate na ba électio ya 2016 eloko bango bazosala eza yango wana alors bino bozolekisa temps na ba structure olei ya kosala misala ma Ma Alors, message n'a pas si pour terminer. Mise au point on a salaki. C'est le temps Yangoyo pour la Bad Degonabiso combattant résistant, Oyo Bazana Front, O Baloba Bazana Front, avant tout comme en 2016, pour Eza Laba ou Bakanena Bellection, O Bakanene, voilà, c'est le moment yango, y a effort pour nous beta avant 2016, pour na ipolis Kanambe à Lomba. So tout ce open, na surtout so au baloukaba moyen ya kolomola, y politique nanbe, ba bavoir election, t'auras soutenir bangou, na bavoir nyos surtout so t'auras soutenir bangou, parce que moment moyamoye, t'as ça na 2013 encore trois ans au Éthiopie panabiso pour na toke na bavoir election. En tout cas, merci beaucoup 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 na surtout so au Balandi. Mise au point au a au esala qui t'offcie, déjà qui na euh, katia. Euh, au conseil de la résistance na complicité il y a CRC CRC Zali euh, conseil des résistants congolais yango na sali conseil na na sabino conseil après qu'au fond na place pour na resolola conseil de la résistance, avec autorisation il au conseil de la résistance a de yango yo naiko mise au point pour na expliquer bino bande konanga polémique ezala na nsima te mai toyeba elogo ni biso tozosala tolekisa tand na biso nakati ya structure te chaque groupe e évolu na marke na yango mai soki commission ezali mpo bokutana po bosala baactivité na bino ekozala vraiment affaire moko ya bien epuis euh, mpo na ndeko na ngai euh, marie paul welcome na kati ya aspora Alors Meka, koyoka mingi mingi masolo oyo ezolo mama e ya ba combattants Mekoyoka mingi mingi masolo ezolo mama e pa na peuple oyo sentiment ya ba musique parce que bango depuis kala ba bounsa biso na parce que bazana na sentiment basote kana shop na bango bazote kana ba kala na bango ba lingi musique zonga na ndenge wana alors que pour le moment les congolais ba s'adapter déjà na système ya ba concert live te mais ba s'adapter que si cause oké na, ke, okay, na

oyo bazalakana biso awa na kati ya angleterre tokofanda boyoka batémoignage na bango ndenge bakomi koloba bango moke en toucas depuis ba consert betaka te baseretrouva mingi mpe économie na mbongo ekoma kofanda na poshe mwa moke ebele entoucas merci na bino mo tozalaki fidele mpo na kolanda ekanga

Bye bye bye.